Bonjour, bonjour, balandi ya émission La vérité de la Bible, monde entier bino bolanda kabiso. Boyebi émission oyo to parlera sur l'impudicité. Et ça qui première partie oyo to parla ki na momu ensemble. Avant que to koba deuxième partie na biso, puisque to récit ba pelle et belé, ba bengi biso, ba na nzambe ba simbami, ba sepeli. Yango obi ke boko ba toujours to sungami na émission wana. Yango avant que to kota deuxième partie. Ya mokola lelo tolingi na régie pour na bati la biso élément. Bonjour. Bana na Zambé. Wabino Mosé na Zambé, le prophète Sidada Kaba Sangolo. Toye lisusu na ba chaîne na bino bozelaki mingi bolelaki mingi biso yo tokomi. Alors bisika nyonso bozali bo partager zamba kozanga te ko pambola bino bo se connecter ebele bo tunaki tozo mona te pona nini to bongisi zamba pe servition obeti kaka prophète Dada Kabasa TV okomona makambo oyo Zambe atiena mnoka mosali na ye pona kolobela bino. Yango sika bozali bo s'abonner, bo sa connecter ebele ya bino mosali na Zambe ye wana ye eza chaîne moko oyo eboya polémique ezolo de la kaka makambo na Zambe. Tozo tombo na se bo Zambe pe satana asonyatama. Pe mission moko eboyi débat, eboyi polémique. Tozo tombo na se kombo ya Zambe. Satana azana na se asonyatama. Yango yo oyo ozolanda kabola image to partager bo s'abonner ebele kola kosanga te ko pambola bino. Eza chaîne ya banda ya Nzambe. Jésus Christ alingi kozonga ndape diffusion oyo. To landa bino ti bisika wana. Bisika ba mabe za mingi. To lobela par moko ya Nzambe. Po te banda na Nzambe ba pambola. Yango bisika bozali se connecter et partager na sireyo Zambo a sekwisa prophète Dada oya sana grâce tina te tina et loko ezanga forme zu forme akozanga pete ko peso forme quelque soit la souffrance il y a problème il y a maladie je crois à mon Dieu à osalo grâce au côté témoigner yango partager pelinga batembele balandaka émission oyo kola kozanga te kopambola yo oyo okotisi 100 personnes 200 personnes 1000 personnes pourquoi pas 10 000 personnes bakoma kolanda émission opo yondo lobeli bango kola kozanga te kopambola yo yango wana napesi bino nyonso bambote mokili mobile monde entier toza wana mpona bino totangi pays te nayaki ke molanda nga bapays déjà ebele mikolo ebele bomoninga te me toye sikoyo na chaîne okola pamboli biso chaîne ya biso moko espace ya biso moko ya bana Nzambe oyo mokili mobimba bisika bozali bokolanda biso ya kobombana te na batelevizio na bino pwasa e message eye bomoto banégligent lokola David na kati esobe Samuel aye kotia mafuta alingi na bimisa yo okotambolaka Nzambe aza grand Nzambe aza ndobele parce que ngape Samuel natanga makate ngape Samuel natanga makate yakona yeke pona David moko pe oyo patanga maki pe tasa na kati esobe na lingina bimiso na kati esobe na tso mafuta parce que osobunda na goleti moko kala mingi te bokolanda ba prière bokolanda ba émission bokolanda ba intercession ya kobuka bikeko oyo tobengaka ba prière de tilibo esui c'est-à-dire pindola buka obuki nyata onyati c'est-à-dire nyonso bokozala quelque soit Goliath aza molai nini Samuel esa aye kotia mafuta Goliath ana kokweya na makasi na yo te mais na makasi ya Nzambe prophète Dada Jésus Christ de Nazareth yango tika ngolu epesamela yo bisiko osali s'abonner merci bye bye. Nzambe apambola bino tozongi na masolo na biso ya mokolo lelo bino motu bolingaka
émission oyo la vérité de la Bible eza émission moko elobela politique te elobela ni bastar mais elobela kombo ya Jésus Christ nayebi ke na poto monde entier boza déçu surtout na likambo etali ba serviteur de Dieu mais émission oyo eye kozongisa bino na connexion ya Nzambe peut-être obungisaki Erika mais toye pona ko restaurer bino toye pona kozongisa oyo bino bobungisaki nayebi ke boza connecté liboso ba télévision na bino bolanda biso à la loupe parce que soki okolanda biso okozwa oyo obungisaki oleli pe mingi mais émission oyo eye kopangusama ya missionnaire eza émission ya bana Nzambe tozo parler sur la vie de Jésus Christ eza émission oyo ezongisa mutu à contact na Nzambe yango tozo koba toujours namoni awa tokutani na momu na Nzambe prophète data oboyebi bonjour mon sapoli ya Nzambe. Oui, bonjour, Papa Denis Emene. Papa, bonne santé. Moi, Nicolas Béné, papa, n'a bonne santé. Merci, Nangola Zambé santé, déjà bien. Et bon, église ya Zambé, bana Zambé nyonso, na kambo ya Zambé ko volendeni. Merci, église en Zambé. Nangolo ya yemo kokolo mokili, Jésus-Christ de Nazareth. Église eza bana mokoleka. Peuple de Dieu, basape bana mokoleka. Pe lokola to sa wana pona bango. Des abbés aligné toujours tous à la toujours wana na bomoi parmi ba vivant pour te to pambo na libota na ye pe ba kamala kisi oyo eko lukisa bango boko se Nzambe lobi. Merci. Merci mon sapoli na Nzambe, les prophètes dada na kanisi toye toujours biso to mesana na biso ko sala surprise to la kakayote parce que yemo Yesu Masia lobi ke no akoya lokola moyibi biso pe ba oyo toye la bino pe kaka brisque na base que émission au biso to salaki la fois passée ezalaki l'impudicité alors toye toujours kokoba libota na Nzambe ba sepe to koba lelo za deuxième épisode na biso on sait na Nzambe na lingi otali sa peuple de Dieu o ba wala na biso mama oyo azali boso ya écran na ye papa oyo azali boso ya écran na ye yebisa biso impudicité pe adultère na moto wa osala yango eza malamu soki ake kosala aya kosunga libota eza malamu akei kosala aya kosunga mobali na ye puisque lelo ebele misala eza te peut-être mobali mpe akokosepela ke atiki mwasi na ye akende kosala adultère mbongo wana aya kobikisa libota alors tolingi toyeba conséquence nini eza na kati ya problème wana mpo otalisa bana Nzambe mingi baza na kati ya ignorance. Merci, que Dieu vous bénisse. Yaliboso, national l'espace de Kopambola bana nyonso ya Nzambe, bisika basali. Bana nyonso ya Nzambe bisika basali, kolo apambola bino. Bosa mokili mobimba bobesana kolanda prophète dada. Nzamba lola eba na kopambola bino bisika nyonso bozali. Brazzaville, Pointe-Noire, Lubumbashi, Angola, Luanda, donc bino nyonso. Nzambe apambola bino fuma koleka. Et na France. Qu'on a pas pour l'Amérique, États-Unis, Suisse, Finlande, on a besoin pour l'Andabosa et la tangi va combattre, mais que Dieu vous bénisse. Zambé a pas le plus de cas. Na moi va te bénir ba bengi papa émission toté ko sana il y a la vérité de la Bible auto parla qui mingi makamtali impudicité pe adultère. Ne koboka bengi nga singa papa lokola nga na suis pas oui attends à changer. Mais mobali nanga asalaka te aza chômeur soki na lobi ke na changer ndako nanga ekokufa nsala po nyonso nga motu nasalaka mais mobali ayebi te ke o nabimisaka naswakango na libanda alors ndeko azosanga likambo nayebisi ye moto apesi confiance na Jésus Christ atikalaka lolenge moko te Bible ezoloba craignez l'Éternel car rien ne manque à ceux qui le craignent. Pendant ça, pour okozanga eloko te na muto azobanga Nzambe. Okozanga na tombo, okozanga na midi, mais na poko azanga Nzambe akosala quelque chose. Okozanga lelo, okozanga lopi, mais mikole koya. Nzambe akosala ngolo. Muto ata mwana Nzambe atika la ndenge moko te. Akochola manelo melopi asala histoire. Akofinga manelo melopi asala histoire. Nzambe il y a histoire à sa vivant. À sa vivant. Pe
vie soko ni mutazu na pete. Eza loko nzamba tieliete. On kodo atia po simbango, il faut savoir la difficulté moko. Il faut opposition moko était le mélange. Or que opposition était le mélange ne peut te quitter. Était le mélange quand il y a un pouvoir. Tu vas dire qu'il y a facilité. Non, non, non. Mon bongo yo mon pas au sein d'un groupe l'autre. Et ceux qui peuvent monter dans mon passe, c'est un ma paix, un dégât de sous. On peut bénéficier d'un yamote. Au moins, les sikaba n'a pas sa kinya. Bana wana le kola basoli ambongo ya tata moko ya libanda ya tata oya bangote. Oso yiba ya royiba. Bana na ba santé qui to côté. Soit pas problème et qu'on a pour la bango. Soit maladie et qu'on kanga bango. Soit peut mon balo ya yo. Encore on appelle à ce moto libanda de bêtier parce que fait étranger continue katanda. Habite kazo de mobile mbongo ya mobile moko yo so kutane na libanda. Osala additeur. Additeur. Oh, je sais que ça peut être que dans Moïse, il y a une loi que oh, quand il y a additeur, à lapider dans ma bande. Merci de quoi ça m'appelle que ça additeur. Et ça m'appelle. Malgré mon bande a évité. Et ça m'appelle que ça additeur. Merci. Mon sabon nazambe. Na lingi na mekanpe gotuna likamboana o tukoloba. Pour na lingi na eba. Tope ba dekolo ba landa biso. Bangi bayeba parce que baza na souci mon souci loba que non ngai na vivre kaka na mbongo ya kindumba bana nga na latisaka bango mobali tout parce que conséquence nini tope ma beni ekokomela mama wana tope papa wana na kati ya ndako na epambolaka tope epambolaka te yebisa biso na place wana pour que libota na Nzambe o ba olanda biso bazo pepa yango na uti koloba parce que mituneze yo minde je kwa ngadi na zolo basoto. Alors, mituna eza ya yo. Et là, on a koloba eza ni na uti koloba ko déjà. Nzeki ndeko na ke eloko osana. Remarquez asimi na kata bana yo. C'est bana basa kimia mobala akoza na kimia te. Soki bana za kimia bana ba oza na kimia te. Soit pena mobali na mwasi. Eza lokola mwasi na kata semi mobala asot malibanda ko mwasi akomi na semi. Zeme ye munene e komi na eta o e sécurité ya simi susu mwasi na ye. Amoni ke ngala na kokona na bonete abano tamona mabeli banda directement état bonne ya mabezo ki mwana mwasi za makila pete akona kwenda mwana mwasi oyo moto ya libanda ukomona mwasi ya ndaku akokoma memi na danger ya kobota akoma ta moto akosila makila akokata na mukongo to makasi akotindika mwana kokipe ko sila ye. Soit il a servi Césarine, moi na biki ya kufi, soit il peut moi na kufi ye abiki. Mais wanda tata on a katalibala akoyeba te que ça état po ina ye. Nde. Et ça dit que moi si a moi na makambo wana. Awakanga mingi tato famille ya moi si eza po na bali yete. Eza ko basenga ngai masanga ou bien famille kindoki. Mais so kande ma commune bi que ceux qui batu balé balingalité. Batambo na zela mon côté. Parce que va attendre cela encore. Pendant que la légalité, ma belle écosali, et qu'on t'appelle pas poli et on est tout fait. Merci mon sako na Nzambe na kanisi bande ko ba olanda ba olanda pe biso liboso na ba télévision na bango. Yebisa biso. Tant mon déjà a comme na vie wana. Eza bondoki ou bien ezalaka marque ya makila babimeli. Tolingi toyeba parce que mususu abiki non na kokakana kotika yango te ata na metina abiki na tika mais na okokate yebisa biso na eza bondoki to peza makila abimeli. Merci ba misusu eza lolenge na bango ya makila uta na botata to bokoko na bango atata na bango bakota na basi moko te uta na bakoko na bango bakota na basi moko te pe kititi na bango bana akoba la boye. Lobi pe asudoli mwasi na bana mbonga libala neke pamba pe bano ya boti aibi lobi na bango ta sudoli bango basayi de lo azana 6e femme de premier à 5 atika on que même na miso ensemble makila ya liboso ba negishaka te ta ko sudoli makila ya liboso bana no ya liboso yebaka ki on negishe libambo. C'est le qu'on a le pango ça va pêcher le pango à liboso attaque que vetio attaque en route. Le mot de porte à pango lui oyo ko bendo le pango misusu.
Alors, nous devons continuer à avoir des difficultés, mais nous devons lien, nous devons lien à tata. Mais pendant que nous sommes, tu écoutes dans Jésus-Christ, soit tu sens que déjà de l'occasion à Zola Nandai. Tant que pas la réclamation, la lien, il faut que me collater comme différent. Parce que quand on a vu ceux qui passent la vie, on a tout tata na biso tantôt bango ba yela kinsa pété. Mais tant quoi il faut to boye ba ramusus parce que Nzambe accompagner la mutu na décision au mutu azo soi. Non c'est ça possibilité na Nzambe ce qui yo moko si mokano te. Tu ko si mokano, Nzambe na ko soutenir si ka mokano no esuki. Ne comme il est possible pour alongiso na makambo ezaki na batata na bino be yo lobi ngana robota ndengwa na te. Pe na ko na mwasi ya mibali ebelete. Pour la pour bazali na sisa mutuna wana na sisa mote pour bazali azape mwasi akota ka babala moko lokola ya contrat le lo aboti na o bana mi bana lobina o pona ko koma na bana tato 8 9 10 siko ko na posa lobi offense ko kimia na kata libala kimia o ko na mo posa na bana combien mon sapoli malika to misana ko batika sisa vision ko mais idée ko malika to misana ko lobake Nzamba talaka te que moi soit abota te kwa pambola mutu mais quelque part pe atalaka Bible zanzela mino mibale ngani abota ta ko linga fanta na moi soit na bana 8 to 10 to pointe nzamba sala kana yepe mais mingi okuta na kana opasa na bana alors bana oyo basangisi ceux qui passent avec la 8 au 7 bon comme na combien na sinisa okolo papa na bibisa alors ceux qui au 7 ceux qui au 8 basangisi la commune à 15. Directement pendant que vous avez une chaîne. Nano makila wana qui vont gêner silité. Ceux qui vont passer 5 qui vont comment à combien 15. D'accord aussi des autres. Et surtout dans boka mupaya, abota na mingité. Alors la critique va pas boti et belete, na critique bi noté parce que encore la multiplier vous. Mais multiplier vous on peut comment na kaniki faut dans naza wapi na simanani konzotir ataba sali sanga na mboka. Nous sommes bien dans l'État, mais il faut autant la lutte pour l'UBP au Tikabanango, na sérieux. Alors, na le nègre monsieur super eza lienté ya famille monsieur ali esprit moko pe lokole ya kindoki. Ndé ça dit que de quoi comme un esprit addicteur. Ya ba mutana mo ya famille te, mais yena banyango na tamu na ye. Soit bato ya tambola ki na bango, to bato ya vanda ki na bango, to bato ya kutona ki na bango, to mwana mobali moko oya lekaki na fille ya mwana mwasi wana asaka na misala mabe ça dit a connecter ye sema simoko nde fille wana akomi mutu likolo lelo oyo angasuko tika kinduba te ate mbali ya suye abana ye pe ante taye pe fille wana mobali nyonso akobima na ye mobali wana pa kosa semence oyo batika na fille wana mobali wana pe akome sumwe sérieux donc on va tout sur le dos comme convertir l'esprit à impudicité ton esprit addicteur à partager en autres pour résister à quelques jours, il faut elle qui a reçu qu'il a un métro. Or que Jean Zoto et PC de qui est conscient. Jean Zoto et comme ça, mingi, parce que rien et quand ça mingi la cimetière et mima pas te belé, ne va monde à mourir pour y mettre dans moto yo couté parce que au Sénégal mélange du sang sans os là. Et mon belé, comment convertir l'esprit addicteur, sorcellerie inconscient. To ya yeza addicté ya lié ya famille pe na tangu na ye azo bakisa encore un problème parce que kolana konamuka makambe se multiplie dans selon génération. C'est ça. Merci mon sapoli. Na kalisi ke bolandi ndenge mon sapoli a uti koloba. Pour na ndeko o la telemimbo akongo ka pasi etant koza mon sapoli ya Nzambe, prophète ya Nzambe. Alinga zo décision nini esengeli asala ndeko olanda biso papa oyo olanda biso maman oyo olanda biso pe ba biloko impudicité avant jour ya mariage ou bien avant abala bon conséquence ni puisque les loba jeune mingi ba komi koloba beaucoup plus esengeli avant que na bala yo esengeli na yeba yo bon pona yango tant que ba jeune conséquence nini e ko manifester na kati na bango mais ka kotali ça na biso. Merci. Et là, dans Isaac, au moment où Esa makama ya enseignement. Bible est que mon peuple périt manque de connaissances. Et bien là, le lot n'a pas fini à Bango pour parce qu'il passe à la éviter. Ça dit enseigner qui va monter.
Toujours qui tape ya ko enseigner te pour kota ki église te. Na mo pepa koli nango na quartier to na famille na ye. Na baninga kote na bango a copier oya mona ki na baninga. Pour lelo mususu akomi komela masanga eza po atambola ki na baninga oyo bazaki na vie wana. Mususu akomi na kindumba po atambola ki na ba oyo bazaki na vie wana ya kokeba boîte. Kokine ko sepia na boîte. On qui va milieu ba boîte, c'est pas milieu ba dembo, il va sirène ba lekala mingi. Pour na ko posséder. Ba jeune to bilenge o ba mesana ko kende ba boîte, ko kende ko sokola, ko kende sika mo ba je. O le na mokili komi o mona jeudi moko boye ba so ngango jeudi sans soutien to soirée jeudi sans soutien. Ou bien soirée samedi sans soutien. Toujours même les communes jeudi soirée sans soutien. Bana basi bazoya kokota. Na ba riwana to esika wana. Alati sans soutien. On le doit bien soutien zate, c'est que cycliste paie, tout souffrement paie et ça a été. Puis on a des lots pour le pembe. Pour n'axima ya ambiance ya komelata mo musique eko ya elengi sentiment ye. Okumana shima sanga fongoli, to azwisha pana fongoli, amisopeli. Taka misopeli ngwana sero eloko alata ki sans soutien to sans cycliste. Traitement policier et décoré. Ma belle na ye décoré si mais décoré liboso na ye. On a battu bagangi. Le monde est attaché. Tout ça dans la ville batanga suka. O ça dans la ligue ko distrait à tebele. Mais mimi ça dans la ko tamiki ne mbidicité. Parce que derrière ça, l'esprit a derrière ça. Et là, tu finis sur quoi il y a dans un bêté. Mais ma fille va dans un bêté, va posséder, mais ma garçon mingo va dans un bêté. Mais ma garçon mingo va comme ça posséder encore ma fille est belle oyoyo. Azana boyo kate. Parce que c'est comme une maternité. Mon savoir excusez. Nana ko combattre. Bonissement mon cœur. Na raison que na mintu na yo wana. Oui. Ozonga. Ozu yana le kamna solo ba. Mais na so ide no wana. Simbe sika oligo tunanga. Pourquoi na bali na sika wana? Pour la tradition que mon papa beso tambo na sena mokili. Ba tu pas que ba na ekobo. Même quand ça ekobo avant le mariage, et ça m'appelle. Mais pendant que vous savez que vous avez un mobile de ton est-ce que vous tous les ans que choix oyo nga nazo pesa confiance natika nzoto nanga mobala simba tonet mana mona mwasho est-ce que yenda zali fitiri nangai te pendant que ça yete ibaka que ça pla ya zambi te ça pla satan ndalingi olala na yese que faut bénéficier le mot bekati ya fi wana na ndenge moka mabe et détruire mon savoir excusez la place là parce que olobela ki ba maman papa que non eza lié ya makila ou bien ya bondo ki moma mais pour na ba jeune on va pratiquer au tout pour le bal soirée sans soutien donc on so comme na ngota bongo ofele mapa mateka ofele amisopeli bière na ligne dessinée bon pour na manque ya bato na ba jeune wa to ko lo ba eza bondo ki to pe ezali envoûtement to pe ezali lié ya famille et landaye je crois aux autres avec dans son ba Mani bana bana zambe ba tutolo na kami bali na baso expression kama là. Wana ozo musangana likambanie. Sina leka ki potalien na leka ki pe na mususu oyoyo et ça posséder. Mais na développer encore langage na ngai. Alors bi mo keli to sali. Et ça na danger. Pe ba te bele ba so sanga kopi katoko soso na po pa sa enseigner te. Et mon kolo alobaki mon peuple péri manque de connaissances. À ton temps, on peut église, pas sur le macam, on est en tango to sali. Et on est en temps, il y a un prophète. Oh, ben, il y a un monsieur Yanzamé parce que le monde est comme séduit. De l'île là. Et ça, il y a pour séduire mon kiri. N'enga les gars qui n'attendent pas sa mousseau. N'donk to comme n'attend pas sentiment. To comme n'attend pas désir à mon moto. Et comme on télé ma casse qu'on est capable désir, il y a mon lim. Et ça même n'a qu'à taper sur côté église. Mutapo na kenga na sambe la kana côté église na sala ya kosola pe na nzambe mais entre temps azaka ba désir nous que m'attaquer ko le désir ya molimo muto sambe la be ayebi ba be mingi ko le ya kutu muto azali mopagana
Alors, ils ont un Satan, ils ont un monde, et comme il est séduit. Monde entier, tous les pays, vie ambiance et comme il mingi. Ma comment tu vas kalaté. Ma journée songolo pakala. Ma samedi songolo pakala. Ma sortie songolo pakala. Tokola ta biso nyonso biloko songolo pakala. Mi pende emonana, tokola ta sa soutien, tokola ta boye fête na ngai, nyonso ala ta ka boye. To anniversaire na ngai, to sorti o to zali nango. Banderole e mati, to kino sokola na mai boye, la dessiner moi na moi c'est cycliste pamba. Pero ozondi maboya komisa kombo po kende ko sokola na mai wana exemple. Zoto oyo segelo bomba ngo un jour. Moto esengera monango miyo komonisa ngo libanda pe kolala kolamuka to développer kana kokola surtout bana basi obosa na lobi ke na okola koleka mwana mbalo lobi siko ozana mutu ka fale mwana mbalo zo bengo na kombo moko ba ya kala pe pana kozana mutu afale ko leka e pesa mwana mwasi soni na soko ningo olobelo moko boye je ni kaso ko café ke to sokwa na yo na memayo kuta akokoma pe kola sema tu photo na yo ndenge nini amema kona si Christ soto kwa mwasa mokonji moko to ye akalobi na bisote tango zo chiwe ba fanti moko lelo il faut otela ka lobi est-ce que lobi ko soka na ba fanti wana ndumuni na couple ki na prophète moko na ngomba ya mangenge na sultan ya mibengi prophète mais batatouillage tine longi ya maya miso na matama mais na ki prophète na ye batozo ndima ete apate biloko ya tine longi wana encore le est comme obongoli motema pa na comme pasteur na comme prophète est-ce que nous sommes comme na motema il faut comme serviteur de Dieu pendant na bondime na biloko wana osomona totala ka lobi mode des séduit merci et nous ça va dans zambe ba sosola impénicité et ça mo pepo ça na tina sele mokina minichoyo pour mokile comme séduit impénicité na ba banité attitude na ba sana kata babala Satan lingi de sorte les wana eza na pote loboko na zambe et bon ça maté pe boko na suka akanga ba yemote il faut que nena ba tu epelé. Merci mon sakoli dada, merci na ndenge otalisi libota na zambe mais na lingi na loba impudicité et utaka na elateli mabe to e utaka na nini parce que lelo tokomi komona bana basi lelo kwise komi na boni bisama muke ba papa nanga ba mama nanga lelo kolate komi donc jipe komo koleka ba geno bon eza nini tozo kende wapi mosako na zambe. Merci impudicité et pour nous relater notre ba que eza mo pepe mabe eza koloka ezali sinia kindoki ya Satan ndeza na kata mokili pe mimi ke so data ba basa na molimo na zambe ke pe basa bien enseigner te tu ça mal enseigné selon religion y est en quota parce que ba religion mususu avec ça na bango comme la dikayate avec ça na bango comme la masangate ba biso te faisait na moi alcool or que ça les hommes sont bien pour le lobby aux goûts et comme excès ba bi tout excès est ennemi to ki ma kabilo mususu poto comme na mona excès c'est-à-dire azama enseigner na religion oye aleki mususu be Kozanga Saint-Esprit na kati nenda ko procéder de l'okwana. Pe pendant kazangi Saint-Esprit diabolo akobenda ndengeni. Akopusa bato déjà ya tilisaka na lolenge moko pembeni ya mwana mbali wana to pembeni ya mwana maswana. Akobendele ba ninga moko boy o déjà yesa tanatizada ba ninga ni wana. Atindi ki bango pembeni na ye. Yi siko yo oyo kozana ngoli mazabete pendant kozo mwana elati ba ninga na yo. Okuma ko copier malema pe bango ko ba so ki yango olata ka bweni so te ke ozo ta ko na ba maser ya oza na so to bien la terre bien oza ka boka oza ka belle faut que oza ka boy à partir ba ningo sata na ko pusa pembe na yo donc comment la soka za mwana soka la ki poli akoma impoli ce qui va aller ko tinda ya kepe na kimia akoma teti ça ne kozongisa un langage te na baboti na ye akoma kozongisa pe akoma ko juger ba bocho ya ye lokana ba pays mususu tozo mona wa mwana zana autorité koleka baboti akokoti baboti prison okomona pe mwasi azana autorité koleka mobali ceux qui kaka yesu mele kezo be lo police mbala abangi bamoko mususu tozo mona ba permettre biloko mususu ezata ba si moko témoignage to ça ba frité to ça ba batou
il faut que ça le principe na biso ya batou moi na azo respecter ba boti pour quand on est ba boti yo ba combien le que so tali na Deutéronome chapitre 20 aussi verset 1er qui est même dit na 21 au komona nzambazo le la biso les 10 commandements alors bino to saye nzambe to salela ye pe to respecter mokolo ya kopema to kele kokumisa ye na bofrande pe na kati ya mokanda oyo na chapitre 20 na à partir verset 12 abali kopesa biso ba commandement oyo segeli mutu afifa na ngona sina mokili pe pour respecter les 10 commandements on kola pesi na exode vine et kosenga te ko la protéger pe béni pour peuple wana elata yote il faut osala nzambe so na nzambe te baningi ya mabende bamona bilateli bamona bisiko rondo kota te osaki timide okomi misunga osaki kobanga osobanga susu te osaki sérieux sili pe bandake biloko wale ezobunga kati ya malamu moko ezobunga pamba te po ya mabe ekobana ko remplacer. Merci mon sapoli dada tolandi yo na bokebi peza na kanisi ke bandeko ba mesala kolanda biso. Bon mon sapoli dada yebisa biso conseil nini okopesa na bandeko wana pour que baye ba se protéger. Conseil nini? Conseil na kopesa na bandeko baso nganga bata ko banga zambe na kati na bango batanga Exode chapitre 20 mabana même na verset 13 et verset 12 donc il même ici na 21 mayoka les 10 commandements bata sérieux bata ko banga zambe pe ba susu baso na na fiba ko ta délivrance parce que même susu ke okoti soko jina ngo mokando na nzoto okobika te il faut que nous mokando ko luka zambe autre délivrance molili etika yo pe sema sur le pour ce qu'on a niango yo dozo détruire vie na yo dozo kunda vie na yo cimetière ekoya avant to maladi ekoya to lobi na yo okoza lokola mutu moko atanga te to olekana ke sika boete po ozane loko moko te o pe soko za te lobi ba kanisa kwa to na zela ya iloko wana. Merci nzambe apambola bino mutu bomesana kolanda biso tokomi na suka na émission na biso vraiment nzambe apambola bino na yebi ke non na suka bobotika la pamba te mosakona nzambe azali apambola bino bo benga bo s'abonner vraiment eza émission oyo ekozongisa bino na connexion na nzambe vraiment yaka yo mutu ozaki na vie wana yaka mosakona nzambe ali na confirmer aza prophète nzambe aza lokola Eli lokola Élisée bozo yala ba problème ya bino akopesa bino solution ya akopesa bino solution ya nzambe oyo abenga ye akopesa bino solution mosakona nzambe na komi na suka mais peuple de Dieu baza na posa ne fût-ce que prier na bino et délivrer ta ndeko oyo na mosika et délivrer. Merci Zambé Apambola d'abord oli kobenganga numéro ya mwana ezali boso ya ba télévision na bino code 243 89 91 74 212 p 82 et 64 13 et 650 et WhatsApp pe imo ezali wana Zambé Apambola bino benga tosala wana po na kobondelaka tango nyonso bien aimé message ye pambate et ye posa la critique ya ndenge tolobika katembe ezaki ososula po makomi le qui racheter le temps car les jours sont mauvais. On a la kolamuka eza habitude. On est qui mutakufa ki mokolo wana koto o kendaka ko participer. On est qui mutona ne loko moko te. Ils avaient ma ben moko boete ya salaki oyo yo le ki na bolam. Tato yo o tikali envie o sana ba pe on est kamoto akufi. Sosola pourquoi pour sotikanga envie et ça poko sosola. Yango wana na ligo sipa motema na yo na sipa le yebo ka momoko pe no sape la pono bisika osali sanga kota na kati na yo pe ko libo na zambe e pe se bo sosoli osa mosa ko ba le foti ka vi wana o 4 fois na yo po le bi osala pe mutu tango zo le bazoto ba yo kadaki basali sape yo osa mobali oyo pe esenga lopi tango zo nuna ba lo bake akreaki l'école avec bino pe bo créer il faut Hollanda bando sundoni wana zwasyo na bango po ebi koleba na ote e ko sana ndenge nini alors ça pas bango na bino nyonso sona ko landa ka ko sali soki na blessé yo limisa mais na biki na blessé ote il faut tata bébé sur yo ndima parce que je peux sonner là si ma moteur to boneli te na bungisa elikia te nabungisa elikia ontima ngai yeka bwana yote olo lobiko na ngai singa ngai kolo oba
ngai yeso na molu na yo yokufela kinga na makila na yo etola ngai yesu olo Sambe nanga Siba motema le bakolo Yesu Kristo sunga ngai liloba olobi esimbi ngai bikisa ngai kolanisa maloba ya mosali na yo bikisa ngai kolanisa maloba ya mosali na yo pesa ngai kimia pe molimo na yo epesa ngai mososoli tia kimia na kati na ngai kabola ngala makambo nyonso oyo ezobungisa ngai liboso na yo nalingi nazala punda yo obatela ngai na kota na Yerusalem pe na simba liloba nasela bokonzi na yo batela kimia au nom puissant de Jésus-Christ tika makambo lobi samba telema pe ayazala eyano abundela yo apeso mokano pe décision accompagner yo na délivrance na combat Christ olobi amen. Merci que Dieu vous bénisse. Zambia pambola bino tomonani na prochaine séance, prochaine édition. Vraiment bon s'abonner eza télévision oye ko pambola bino, télévision oye ko zongisa vie na bino bobomisaki, télévision oyo eye ko pesa nyonso oya bino. Ba numéro eza na bande défilante wana bozwango bobenga toko pesa bino bien. Bye bye.